oteki bimukonzi oteki makambo na nzambe na kati na oko pesa mutu nini ndeko na nga landi na mayele. Combien de serviteurs de Dieu ba na nzambe mutu zolobo bi nzamba lobi eske nzamba yebiso yo likambo wana pa batu wana makambo nyonso ekomi nzamba lobi kombo na Yesu tokomi kofingisa Gehazi yebi ke liza tindi ete ebele na bana nzambe basali na nzambe bayebi ke nzamba tindi bango te. Oza mwana nelaka, quelle est ton identité? L'identité na yo zotinda yo to sa makambo nyonso ba interdit ezali na lobi bien ba interdit ezali. Interdit ezali tant que moi na nzambe Yesu Masiya yo zali héritier du royaume. Ayebisi biso bisika nyonso lobi simba mesiko ko simba te. Oyebi ba principe na nzambe. Alingi te yo zwa mwasi na mutu, alingi te yo zwa mbongo, alingi to kende kuno sengo loba na kombo Yesu. Combien de batu église komi lokola ligablo, église komi loko esika koteka bonzambe zate. Na kanti wana eske bazoza vraiment na souci ba âme na nzambe. Yo mwana nzambe oyo kango koteya bisika nyonso ndeto komi koteya bo batu bafongola boye na teya. Bafongola boye mateya meka mutu wana zoteya lobi ba yeko kuta ona mwasi ya mutu azoteya. Ba yeko kuta ya yibia escroquer mutu ndeko na nga makambo ni to osala. Gehazi Gehazi bazebele kati na mukili oyo. Ba oyo kisa kombo na nzambe soni kaka Yesu na munoko ayebaki alandi. Ayebaki alandi tozo kita kotanga. Na 24 mba moko to kita. Na Amadi to kita mba moko 24. Arrivé to loba na 2 Rois chapitre 5 verset 24. Arriva à la colline, Gehazi le prit de leurs mains et le déposa dans la maison. Il envoya ses gens qui partirent. Puis il alla se présenter à son maître. Élisée lui dit, d'où viens-tu, Gehazi? Il répondit, ton serviteur n'était allé ni à côté ni une autre. Amen, amen, amen. Ya solo atomo na Gehazi balobi soko tangi yango bien 2 Rois chapitre 5. Obandika akokita ndeko nango komona histoire oyo. Gehazi a se présenté kati na Naman. Abandiko kosa lobi etendenge ezali boye. Musali na nzamba tindinga pana yo. Eliza tindinga loba yambi bapaya ndeko nanga to kosebele. Ya solo nama oya mona ki ete Liza zaki fier na nzambe na ya boya ki kozoba présent wana. Ton Gehazi aye aye koloba ete musali na nzambe mutatininga mutaba ko luka pesa zu ya pesie. Ba on loba ona lingala na français asengi soki asengi mbongo. Asengi montamo kwa mukie menama na makambu ya mona ki abaki seli double pesie bilamba. Oh bilamba libota na nzambe. Tanga komi kaka pa Elize mba moko Elize tuni ya lobi outi wapa lobi te musali no yazala kaka pembeni yao. Tokita tozotanga. Mais Élisée lui dit, mon esprit n'était pas absent lorsque cet homme a quitté son char pour venir à ta rencontre. Et c'est le temps de prendre de l'argent et de prendre des vêtements, puis des olives, des vignes, des brebis. Ouatalandenge awane de Lisa zoloba musali na nzambe. Alobi est-ce que zali tangu yango yonde konanga? Est-ce que zali tangu alobi esprit nange zaeki ya kolala te tangu yo kenda ke esprit na nzambe za ya kolala te? Quelle est ton identité? Makambo bisoto sala mutu ayeba ki yondenga yebisa ki Jérémie. Avant yo sala ma libuma mama na onga na yeba ki yonga mutu na chaki yo déjà prophète ayebi yo mutu olandanga. Vidéo esike kokoma prédication esika nyonso yo komona nzambe azolobelo kata muko alelo. Ezali bakumu malamu nzamba lingeta disposer yo yo kaye à travers Matthieu oyo alobete esprit nangeza yaki ya kolala te soki muto oloba bongo ya mukili. Combien plus forte raison bisoto kansaka to okosa batu to okosa nzambe. Batu bayebi ona Biblia munene ndeko nanga. Okende pe kokosa na kombo Yesu Masihi olobete Élisée mutatinjo combien de serviteurs bakosa pona kombo nzambe to bebisi musana nzambe ndeko nanga yeba identité na yo identité liza salifia na nzambe na ye tandengo yo kisinzambe soni Gehazi musana na nzambe mwana nzambo yo ndimbela Yesu lokwa mokonzi pe mobiki siko yo kisanzambe soni te koyokisa nzambe soni te nzambe azolela na comportement na biso identité na biso eza nini ngamno te ona pokwa lelo identité na ngeza nini Eliza lobi esprit na ngeza aki wana na moni nyonso yo sali est-ce que za tangu akozwa bambongo nangina ebisa mutu moko est-ce que za tangu ya penser na biso oye transit oyende na kati ya vacances
nanga kumoko yo zozonga komoko mi bambetu bakito ye ko s'installer obosani objectif nzamba tindi biso toza ba passager balobi cité na biso eza cité céleste eza kuna mukolo moko ko rendre compte yo ambassadeur pour Christ oye ko représenter Jésus na ona kati na mokili ozo représenter ndenge nini yo komi pour représenter Jésus komi makambo mususu Yesu alingi tesko oloba pona Yesu oye bisabato ngo royaume na biso ezali boye autorité mutu ngo ezali bo interdiction alingi boye esika boyo sala siko sala te alobe eske ezatangwa kozwa mbongo eske ezatangwa ko wele bilamba ba mafuta biloko nyonso ndeko nanga oza mutu ya liboso na Nzambe Jean yeba kina Pierre babi obiso tozana ngo to pesi yo mutu abiki atelemi to pesa batu nini sonya ndenge nini Eliza ya komona musali na Nzambe ete mutu Yesu amona kabiso ete Gehazi akenda ikuna kozwa biloko bombi yango Nzamba oyeba lelo nga na oteya ndeko na ngai ozolanda nga na pokwa lelo Yesu azomona yo obombi biloko amabe wezala ki interdit Nzamba boyaki na kati na batu yo oloba makambo mususu me Nzamba yebi conscience na biso ndeko na nga toko kosa mokili mobimba toko kosa conscience na biso te eloko nini ozosala mwana Nzambe comportement nini batu baopusa na tala awa na Eliza zolela lobi ete na mona kitala na suka ye koloba nini totanga ngona no biso na bino na 27e verset lobi la lèpre de Naaman s'attachera à toi et la postérité et ta postérité pour toujours. Et Géhazi sortit de la présence d'Élisa avec une lèpre comme la neige. Amen, amen, amen. Balobi ete Géhazi abimi wana liboso Élise na lèpre o ezalaki me ya loba ki ete na uti nanga kaka awa Nzamba omona yo ndeko nanga Nzamba somona biso conduite na biso liboso na ye toyo kisa Nzambe soni me Géhazi alobi azwa kite Nzamba mona ke loko créature nyonso na lingi na signaler mutu moko eza kachete liboso na Nzambe créature nyonso eza ni liboso na Nzambe na oko bomba na abinga mosantu na ote ya bino Nzamba mona katina suki ya mutu to se comporter bien liboso na Nzambe biloko wana bombi na ndaku na yo bombi ozolandanga ko se comporter mabe na kati na église na Nzambe yo mwana Nzambe ozolandanga yo olobaka nga ya intercesseur makambo wana etalinga te intercesseur azali sacrificateur azomemela Yesu batu Yesu Kristu yozo memela Nzambe na lingi mutu wana me makambo osala eske esepesa kombo na Nzambe nga makambo na osala epesa Nzambe lokumu tozokosa batu liboso na Nzambe Nzamba mona kabiso yango tokomi kabo ba lepre batu ebele Eliza lobi lepre o ezaki na Naaman ekolongwa te na yo na libota na yo ebele ya bana Nzambe bakomo telengana bakomi lokwa nzoto bien te makambo ebele lepre ezwi batu ebele na kati na se na moi parce que bosolo ezate batu baza na vérité te liboso na Nzamba lobi lepre Naaman pourquoi lepre wana ezwi ye soki oyebi likambo te Yesu azomona biso tokokosa liboso na batu me Nzambe te Yesu amonaka biso bikefu mwana Nzambe musali na Nzambe keba na comportement na biso ndenge ezali liboso na Nzambe Nzamba azomona biso tofingisa kombo na Nzambe esko oyebi Elize pourquoi azwaki ba présent wana te est-ce que yebe Elize pourquoi azwaki te ezali molimo mosantu eza kati na ye akososoliseta msu biloko wana eza ya moyibi eza mabe mutu wana ya sepeli te ye moko na Nzambe na yebi pourquoi okei binterdit o Yesu aboyaki binterdit o Yesu aboyaki mwana Nzambe pourquoi yo okende kati na mwasi ya batu pourquoi yo okende koyiba kuna pourquoi okende kofingo ozodivize batu eske batu bakoyapa mutu abongo Elize ye moko aleli ayoki mawabi molimo na ngelala kite tango bandaye kokende kozwa biloko wana ndeko nanga toopesa Yesu soni esengeli to changer na kati ya identité biso bana Nzambe ozali na principe limite na yo na bandeli limite na yo esika Nzamba tie yo palobe siko okokoleka te okoki koleka te na kati ya jardin d'Eden tozwana na kati ya jardin d'Eden tala Yesu ayebisi bango c'est Jésus Christ de Nazareth Nzambe na biso alobi ete na tie bino awa mekuna bosimba te mbuma wana pourquoi mwasi ayeko simba limiti tolongoli libota na Nzambe tangu mwasi ayeko simba tangu ye Seigneur ayeko tuna Nzambe na biso bando tuna bozali wapi toza bolumbu pourquoi oyebi koza bolumbu nana yebisi yo za bolumbu yo muto olandanga na pokwa lelo tokomi bolumbu
tokomi bolumbu liboso ya bana na nzambe na kata mokili tokomi bolumbu yo zoyeba te batu bazoyeba yo makambo nyonso ozosala obomba ya bato mobomba na nzambe te bazoyeba yo toza ni liboso na bango nana yebisi yo babandi kokima nalingi na signale na mutu moko na pokwa lelo lokola yo lien interdit o nzambe aboyaki bato bakomi kokima bambangu na bandeli bambangu ezosila te bato baopema lisusu tozokende wapi okima wapi lolenge nini yo yebi oza bolumbu mutu oyo asalaki yo ayebisi yo te bolumbu olie eloko oyo nzambe alingaki te tokeba libota na nzambe tokeba nzambe aosepela te alingi bongo te ndeko na nga tosala makambo oyo ekosepelisa nzambe amen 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 ya solo tozwaka makomi na nzambe tozwaka na de roi lelo mpenza toza kaka na baroi totangi de roi chapitre 6 verset 15 tozotanga ya lombango. Des Rois 6, chapitre 6, verset 15. Les serviteurs de l'homme de Dieu se leva de bon matin et sortit et voici une troupe entourée la ville avec des chevaux et des chars. Et le serviteur dit à l'homme de Dieu, ah mon Seigneur, comment ferons-nous? Oh, comment ferons-nous? Ah, tout le monde a qu'à Élisée. Les autres ont qu'à Élisée. Élisée est la zaki na serviteur na ye. Na tongo mo konde mutu nyoso la mukaka la mukaboba lobi ete mboka na ye nyoso i troupe entourer la ville. Batu binemi ba entourer ville ndeko na ngande biso to la mukako yebi likambute. O la mukana tongo mo bo mono za entourer. Batu batelemeli ba bi serviteur Elisa bangi ayeko yebi se Élisée tozo kita. Il répondit ne crains point. Wan Elisa car ceux qui sont à nous sont plus grand nombre que ceux qui sont avec. Alobi azakat nabiso bato bazakat nabiso bazali ebele ke oyo bazali kati na bango. Élisée priait et dit, l'Éternel ouvre ses yeux pour qu'il voie, et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars de feu autour d'Élisée. Amen, amen, amen. Nazoloba identité, quelle est ton identité? Ah, ton mon serviteur Élisée. Ala mukina tongo ndebiso to lamuka kozali a comblé, ozali a battu, ozana mawa makambo zoyeba te na kobimela ndenge nini ozali omona bobalobi bacha bato ebele bantoure mboka po baya kobundisa bango. Alobi tosala nini Seigneur aye koyebisa serviteur mosali na nzambe Élisée. Élisa yebisi alobi ete bao bazakat na biso bazali ebele tozali na une grande armée. Bato ba entouré biso serviteur wa banga ki ayebisi alobi nzamba fongola yo misu. Po yo mona tomoni ete mutu wana nzamba fongoli misu na maloba ya nani ya musali na Élisée. Na maloba ya nani ya musali na ye. Na bandeli su na maloba nani ya musali na nzambe batu bako ya po ba omona befe. Na bandeli befe. Bako ya parce que mutu yo ko benga ete. Makambo mutu azomona epese certitude de sengeli na kende na kima. Biso to opesa batu nini ndeko nanga. Yo ko se lamate bele pourquoi batu ba okima. Pourquoi ndenge ezali bongai batu nyonso na opusa na bango tala comportement na yo. Identité na yo ezali ne pourquoi batu ba okima. Bazwa na bango eloko moko te. Balobi selon la parole de l'homme de Dieu Élisée mutalobi nzambe fongole. Pourquoi yo Yesu na la batu eloko te? Pourquoi Yesu na eloko te batu banda bavanda na ba omona be fe moko te ya mwana nzambe musali na nzambe. Batu ba okima musiko lyo mitala ye moko yo zokende susu kobundisa batu wana. Obandi ba regle inutile zongela nde nzambe. Nalobi zongela isusu nzambe. Tambula bien lokwa mwana nzambe liza zoloba makambo emona to loba ka pona Élisée. Alobi pe musali na nzambe wana serviteur na ya moni ba serviteur na ba mona ka nini. Papa zoloba na bano ko mwana ka kokosa na kokosa. Ba mona eloko te. Biso to sambela mutu azaki na maladi lokwa buate wana yaki banda mutu atikala bambula na mabula. Babuate nyonso batikala qu'est-ce que loko moko te ko reflecter nzambe na biso kazali. Identité na ozana nani na kati na yo. Na bandeli isusu ozana nani na kati no be fezo mona na te. E komi tangu musali na nzambo la kisa identité na nzambe kati na yo. Certitude ezate yo mutoko yebisa batu. Muto babi buato ya kangami na Pierre na Jean mutu batinda kiete. Makambo ya moni etindi elobi bato na kolongwa te batu ba mona. Na bandeli su batu ba mona to monisa batu makambu. Tika komilela lela batu ba okima. Tika koloba loba batu ba okima ba omone lokote.
poussa na liboso na nzambe se examiner yo moko mitala et bongo poussa na liboso na nzambe eza très important ndenge Eliza lobaki na moto pe nzambe afongoli ye miso amoni tokomi na ntango nzambe atiki otaki bato bamona makambo yo lobi pa moni moto okima te tozalaka kose plaindre eloko moko te bato bamona bikamwa na nzambe te sengeli bato bamona ndeko na nga topusani su kozwa makomi na nzambe ya solo tolobaka boye te mezali ya makomi na nzambe ntango tozozwa mpe tozomona tozwi makomi na nzambe na Mark 9 tozwa makomi na nzambe yo mpe ndenge oza ya ndako ozozwa na Mark chapitre 9 verset 5 ya solo totangi Marc chapitre 9. 6 jours après, Jésus prit avec lui Pierre et Jean, et il les conduisit seuls à l'écart, sur une montagne, il fit transfigurer devant eux. Ses vêtements devinrent resplendissants et lui d'une telle blanchir qu'il n'est pas de coulons sur la terre qui puisse blanchir ainsi. Balobi ete Yesu Kristu mukolo moko azwi Pierre, Jean na Jacques amemi bango aleka alobi po bokende bakende kobondela balobi kune lamba na Yesu masi échangé kune lamba na Yesu masi échangé baolobe komi pembe loko ananu mutu na mukilo ya kokomona bongo te na omema biso kaka tomona makambo Pierre na Jean na Jacques bamonaki balobi ete Élie et Moïse leur apparurent s'entretenant avec Jésus. Pierre na Jean bamoni Élie na Moïse bakomosola na Yesu. Pierre prenant na sepelaka na courage à Pierre. Pierre prenant la parole et dit à Jésus, Rabbi, il est bon que nous soyons ici. Dressons 3 tentes, une pour toi, une pour Moïse et une pour Élie. Amen, amen, amen. Ya solo na zolo babo na lobi identité Yesu eko yeba na kati na Pierre na Jean na Jacques ndeko nanga. Yesu amemi bango aleka abandi kobonde na bango ndeko nanga bamona kaka bamona elamba na Yesu échanger ekomi pembe lokwa nanu bamona te musali na nzambe mwana nzambe malobo ezali mpona bakretien ekomi ntango bato bamona blanchir elamba na biso oyo ezangisa tashi ndeko nanga oyo koloba teme na musika mutu amoni pembe motema na yo pembe nalobi yo mutu oloba teme bango mutu bamoni yo koloba mpona yo moko te koloba mpona yo te identité mutu alobaka te aza kine ntango alakisaka karte ezali buyo mutu atalaka bona kata bisu besika moko balingi babenga na yo ozwi kaka identité no ntango tie boye bato bakimi bayebi baza affaire na nani identité ezoloba komikauka mungongo tomilobelaka mpo na yo Yesu alobaki mpo na ye te bato bandai komona babe amemi Pierre, Jean, Jacques na kati ya montagne balobi kuna elamba na ye ekomi pembe nalobi pembe esengeli bato bamona biso pembe balobi ntango wana bamoni Eli na Moïse bakomi kosolola na Yesu kuna baye komona identité na Yesu nalobi su identité nakumisi nzambe na biso balobi ntango bamoni bongo Pierre alengi Pierre aza courageux bato mosusu bazalaka bango bongo tosilika te soki ngai alobaka te mutu mosusu serviteur mosusu alobaka nakoloba na ye wana esungaka mpe bato akozala timidité nga nde nalobaka te me mutu mosusu alobaka na ye esengeli biso toyeba babi ntango ye amoni bongo Eli na Moïse baosolola na Yesu azali troublé akomi troublé ndeko na ngai mbala moko Pierre azwi kipele pese azwi troublé nalobi pesa nde bato troublé topesa mokili troublé ndeko na nga azwi vertige ndeko na nga antuka nzambe aza malamu topemi mwa moke tokota na pibi mwa moke puis tozonga esu na mateya na biso tozozonga kobouge te esi kozali tozonga na ne meurs jamais bosomba beteza na maya biso nanga kolo pusana pembeni tuimbe epoa mulambi kola pambola bino bisika nyonso bozali boyamba lipamboli na ye poza nzambe mama merci lulengo ya mbingai nesiko yo pasta merci beaucoup
Merci. Papa Chibangu de l'église Bethesda. Papa Chibangu, merci. Maman Nadine Touba. Merci, Maman Nadine. Merci à mon chef. Merci. Pasteur Félix. Merci. À toute l'équipe technique. Merci. Nous avons assisté. Que le Seigneur vous bénisse. Obongi Yesu. Shalom, shalom, libota na nzambe, vraiment, ezalaki mwa break mukie tozongi sikoyo ndeko nanga. Na bandai koloba nini na lobi ete Jésus-Christ, azui Pierre, Jean na Jacques. Amemi bango aleka po bakende ko bondela ndeko nanga memaki kuna identité Yesu eko mona ne pa na bango ndeko nanga. Identité, quelle est ton identité? Identité nange eza nini? Eza nini ndenga na oloba bo identité nange eza nini? Naza identité nini na bandai koloba na bia tana kata biso mate sika moko. Batu kaka bazoloba na ota msuba yebi tetango bimisi carte na yo bimisi kaka boy. Recevoir wana ba koloba mutu wana ko banga yebi aza affaire na nani ndeko nanga. Toko mitangu batu ba mona identité na biso. Elisa bandai koloba yebi si serviteur na lobi ete nzamba fongola o miso mona. Bacha batu ni bazana biso ba entouré biso serviteur na ya monaki biso batu ba mona nini ndeko nanga makambo nini batu ba mona kati na biso ezali shemi libota na nzambe yoka iswaro olandanga na mukuse mama moko awa kaka yeko zala yeko yebisanga alobi mama naza kate sika moko songolo nga nazo sambela tala ndenge ezali bo mukolo moko serviteur de Dieu benga kinga ayeko yebisanga abi mama naza mwasi na nga leki mwasi na ngai ayebisinga lobi etalinga ya poto alinga ya poto me ba senga kaka babi mutu aza nationalité yeko kweya pa mama wana po asenga mama wana eta pesa nini identité na ye passeport na ye mama wana ndenge ezali bo ayeko loba lobi no na moni kende ezali bo na kokite na pesa na lingi vraiment na pesa passeport na ngate po ya makambo wana sepelite ayebisa musali na nzambe mama wana tiki akanisa bosani moko okanga mwana ye suki nde tozala kaka to okanga bana suki to cha maya moto mwana bachaka maya moto na suki bo mwana ziki bamemi makambuti na koti bakati makambu balobi mama wana akozwa bana te tango yeko koma na aikocho baloba kalokwa stage ya suka po bazongtsele bana balobi luka makambu nyonso ba témoin toko benga ba témoin baza si po tozongtsele bana zaki na bana 4 ndeko nanga landanga yoka identité na biso bana nzambe mama wana donc ayebite ba yeko benga serviteur moko esika ya sambelaka na kati église na ye babenga serviteur bakomo tu na ye na pembeni balobi toyeko yoka basali kaka nini bayeko luka bayeko yeba kasambelaka na kati église oyo bayeko tu na kaka boyo balobi eske ndenge ezali bo mama wana vandaka na bana ndenge nini eske azali bien donc pasteur wana musa nzambe wana esika mama wana azalaki ayeko yebisa banga lobi aza mama moko mabe aza mabe ayebi kovanda na bana te landanga malamu yoka bayeko kata makambo to bamoni donc bakendaki batrouve kaka musa nzambe wana yoka ndenge ya loba aza mabe ayebi kovanda na bana te mama moko mabe boko ozongtsele bana te bayeko yoka bongo na kata mboko bayeba ikaka esika moko po awo mwa mingi bapara bazalaka te mama wana ya bana 4 ndeko nanga bakende ka kuna na aikoto ezalaka ya suka ayebi kaka ozwa bana koma kuna bayeko yebisa ye balobi nde ezali botoboyi kopesa yo bana toboyi kopesa bana pourquoi abi pourquoi bobo yo pesa nga bana ye koloba bibo tala komba mutu oyo biso to kenda ki to tuna mama simbe mutu alobi komba mutu aloba ki yo yebi ko vanda na bana te ezalaki mutu asuka po to tuna to yeba soko za kandenge nini ndeko nanga kele ton identité zali po ya kote ya boete mama wana vandi balobi aparti lelo bosana bana na yo boti banko zongi selo nsu bana te ndeko nanga yo muto zoyo kanga eske yo pusi mwasi wana liboso na nzambe yo pusi alobi aparti lelo lokola nga bongo ndeko nanga osola nanga ya lobi na kopusa na lisusu kosambela te abimi mba moko esika bako sambela wana ezali ya serviteur de Dieu kokozala mutu nyonso na kategorie nyonso yo zali ata muyembi o servi nzambe protocole soko yambi mutu malamu tomona ba papa ba oya bango sima mama mutu azali soko yambi mutu malamu na kata ndaku no papa tanga oya zobakisa yo pozali musali na
nzambe osalela nzambe ndenge nini mama bana na etine lelo bazwi bango libela mwana nzambe eloko nini rankini boye eloko nini topesa mukili mutu akoloba toza mwana nzambe mususu kuna azosala kampani na yebi takota na ndaku moko na kata ndaku wana azoteya liloba na nzambe esika komi alobi boyeba boyenga aza vendredi na kata Kinshasa kampani na nge ezali batu wana bayebisi même vendredi ndenge oyebo eta musala nzambe azalaka na kuana uti kopesa biso invitation po tokende na kati ya kampani na ye abandi koloba na ndaku wana alobi boyebi te yoka na yebisa bino bomoni musala nzambe wana ndenge ezabo aza musala nzambe te ya solo azali comportement boye abimana mwasi boye bokende kuna te batu wana bayoki ya solo azande comportement bongo ke bino nde boya pa na ngai boya baye koyebise na suka bino mibale boza bavantirier loko oyebisi biso ye pa za mabe seke yo pe oye koteya biso za mabe eske toganye batu exemple mukepo oyo yoka ndenge bango na bango biso na biso bana nzambe baservante na batitre minene oyo mokile yeba eske identité na biso ndeko nanga batu wana batali ye bamesire ye bayoki ye no bazeli alobo ozoboma moninga na yo mosali ya nzambe mutu ozanga bana na ye likola nini ndenge nini toteya makambo bongo te esengeli toza prudent mutu moko oyokanga soo na kinkole mutu moko oyokanga ta mosusu na france akobika ndeko nanga tokokanga munoko te makambo esala meza désastre na lobi eza soni mingi batu wana batali ye na kata ndako babi pourquoi mutu oyembala moko te ya batu baya vendredi na campagne na yo so balobi moye eza te bayebi soki mosala nzambe wana pesa biso invitation eske ezali oza a droit obandolo bambamona moninga bima na mwasi boye asali bo babi binonso boza ndeye moko bima tokoya te bofingisi kombo na nzambe tofingisa kombo na nzambe bandeko nanga batu bamezira eske mosala nzambe akotonga moninga kampanye yango eza eyo nde naozala na oteya ata mutu alandi liloba mosusu mutu mosusu mpa kolanda ya ngai likolo ezali ebele nzambe asala batu na ye baza ebele oyo kolanda nga eza nzambe atushe alanda nga na pamboli nzambe mosala na ye kosala pukoloba ya moninga aza mabe yo mutu oteya batu na kati ya motema na yo oza na ene asali yo nini ayaki kotika invitation ya libota wana liboso na yo ekosala nini tonda nzambe loba merci o nayebaki te bozwaki na invitation mosala nzambe mosusu merci mama bozanga te bokende pourkoi oloba bango baza mabe yo sikoyo mosala wana osala eza ya yo ekoma esika na yo moko eza ndaku na yo be mosala papa so mutu aye kosala mosala papa bino nyonso boza mutu moko pourkoi ya koloba bongo bozali mitema mabe toza mitema mabe tofingisi kombo na nzambe esengeli tochange batu bamona biso ndeko na nga bamona biso comportement na biso babongola mitema mamo azangi bana na ye mutu mosusu teme na kati na église na nzambe makambo esalama ya sali te na identité na biso bana na nzambe toyokisi yesu soni esengeli tolongwa balobi Moïse devenu grand refusa d'être appelé le fils de la fille de Pharaon Moïse akoli mukolo moko aboyi identité wana alobi na ye comprendre ndenge ezali boye eza identité mabe na kozala kaka te na vanda pa Pharaon esengeli nga na kima na libota na nga ndeko na nga esengeli yo refuse ekomi na ntango bato bayeba nzambe nini aza nzambe solo tobandaki koloba tolobi ete Moïse akomi grand makomi na nzambe eloba soki yo nano okomi grand tokorefuse te makambo nyonso bando osala okosepela mwana oyo akoli ndeko na nga koloba abi oyo ta refuse aye kotala malamu alobi ngai aza mwana na ye te pourkui yoboyaka te pourkui yoboyaka te lokwa bameliso eloko moko vandi okokoloba te mwana nzambe aza bongo te ayebi badroit na ye esika korefusa boye alobi nzambe alakisa biso bongo te siko eza mabe na okokontinue esu te yeba identité na yo bakosakana na yo te ozwa conscience te ya identité na yo conscience te ya identité na yo mwana nzambe na bakoloba na passage avant publicité leka na babi Pierre na Jean ki bazalaki aleka Jésus amemi bango bakie na montagne kuna baye komona Yesu masi a changé elamba na ye ekomi pembe lokole mukolo moko te na kati ya mokili o mutu na elamba ekoma pembe bongo ntango baye komona bongo bamoni Moïse na Eli bazosola na Yesu balobi mutu ababangi Pierre oyo azalaki courage aye koloba alobi Seigneur namoni totika na biso awa nalobi na mutu moko Pierre abangi Yesu mutu ayebisi ete abanga nalobi makambo oyo amoni ebangisi ye ndeko na nga eske Yesu mutu atindaki pourkui tomimona pasi
Pourquoi tu souffrir ya koloba loba? Batu ba mona nini kati na identité na bisonde konanga. Naza libre côté yango. Naza libre na ebisa mutu moko esengeli to changer. Mokili zo luke mona Yesu azandenge nini. Mokili zo désiré ba boite ba zebele. Bazo kufa ba osenga mbongo biloko eza périssable. Opesa mbongo ko pesa ndaku mutu wana za changer te. Na libota no yo loba ko yamba Yesu masia pourquoi batu ba bongo na kate. Batu bazuaka kisi ndeko nanga zwi kisi asasi libota mobimba kisi ya mukili oyo. Batu bakombi bango nyonso babizengi na kati ya ndaku likola kisi ya zwi yo na ekolobozwa Yesu. Libota no esengele yeba ete tozwaka musala nzambe moko. Na kati ya ndaku na ezali eglise esengeli batu bayeba oyo azali mwana nzambe yoko milobela te. Pierre azwi parole alobi ete Seigneur esengeli totikala awa. Natonga nanga temple, natonga nanga batanti misatu awa, natonga batanti misatu. Moko pona yo pona Eli, moko pona Moïse, ndeko na ngai, na osepela na passage. Pierre abosani ke ye moko baolala wapi. Oye kotongela Yesu, esika. Ozwi lisusu Moïse. Yo kuno lobi Eli, me yo na Jacques na Jean, lobi yo na Jacques, langwisa batu Yesu, tika koloba loba. Langwisa batu Yesu ndeko na nga. Mutu ayoki évangile femme samaritaine akimi alobi boya na yoki mutu moko ba yoki nini. Eloko nini mutu amoni ya Yesu na yo. Nazo pousse opoye ba identité na yo. O se révolter spirituellement. O mona ete Yesu ozalo kwa ya kosakana. Makambo oza na ministère na batu na ba monite. Ba sentir eloko to elangwisi bango yo koloba te ba koluka yo. Muta komi kolukwa komi no kwa zobe loko wana ngana moni. Mama, makambo ngana moni ndeko na ngayo mutu andolo bate na te kinini. Makambo ngana te ngana okolo bate batu mususo ba oyoka. Eloko nini batu ba moni. Eza ya koganga te makambo bango ba moni. Et pousi bango Pierre abosani. Abosani ke vi mususo ezali na se. Batu ba bosana na kati évangile na biso ndeko na nga. Identité na biso bosanisa mutu abosani. Aoye bate sikani na zali tozala na biso kaka na retraite oyo. Tovanda na biso ka na église. Tozala na biso abatu babosana bosanisa batu. Makamba mokili ndeko na nga. Pierre eko mona mokili eza eloko te sengeli tovanda na mona aka makambo na moni. Pierre mutu alobi, Yesu alobi te. Bayoki mungongo euti na likolo ndeko na nga ezo confirme totanga ngo nanu, totanga ngo. Tozotanga kaka Pierre prenant la parole, une nuée vint le couvrir. Et de la nuée sortit une voix, celui-ci est mon fils bien-aimé, écoutez-le. Alléluia, alléluia. L'identité. Oyazali mwana nanga identité likolo. Toza posa makambu lisusu ya awate. Terre à terre eleki. Batu ba oyeba na lisusu talobi eza mwana nanga batu ba yoka yo musali na nzambe. Bamona makambo moka likolo bamona makambo biso tozoteya ndeko nanga. Babeli babika makambo likolo ya sete mungongo euti na likolo. Nalobi eza ya sete. Mungongo euti na likolo confirmé. Esengeli confirmation monana basali na nzambe. Bana nzambe biso sototeya. Évangéliste, prophète, docteur. Apporte moi na nzambe protocole. Et si kozali comportement na biso poussa mutu te. Maman na bete bino lisola lobinga na longwe na osambela te bakanga mutu bana. Richesse balobesa bana baza kwa flèche. Na maboko ya guerrier babotola e 4 bana likola mutu moko. Makambu yo lobi suye na kati ya bomo yo lobi. Likamba mabe opesi fausse accusation. Mama boti bana likolo mutu aziki kaka. Okangeli ikanda likola likambo ya yebisaki yo mawa libota na nzambe. Tokimi si batu musika na nzambe meza trop tard te. Refuser ndenge Moïse azalaki. Babete Moïse boyi. Babenga ye mwana ya Faro. Boyi ya ye koyeba identité na ye. Esengeli yo yeba mwana nzambe. Tala awa baoloba Pierre. Pierre ombre na ya pambe sike banda yeko lekezo bikisa batu. Batu wana bazaba bisika na bisika. Bamboko ezalaki pembeni na pembeni. Ba maladi bakome bele koya ba maladi Pierre abengi bango te bazomona na bandeli bazomona. Makambo baomona bango bakomi koya bazana bango wana tokobika so ombre elilingi.
Na bandeli lilingi mutu acheli maboko te lili sainteté. Perfection. Musale sala mandenge zamba lingi na lobi na mutu moko identité. Batu basolale lilingi na ye kaka musala nzambe. Tokomi wapi. Toye koyeba ke tokomi bolumbu. Limite nzamba tshela ki biso interdit geazi. Ozwi nini. Ozwi nini eloko nino komi. Tokomi bolumbu pona nini toye ko se reconnaître. Mutu asala ki biso la tripso te tokomi bolumbu. Tozo kima mbangu kuna na jardin deja tobimaki. Musika identité bungi. Makambo toyeba kite toye koyeba po bokoti si interdit. Tokoti si interdit l'église na Nzambe. Ba na Nzambe évangile na Nzambe za isu na nguya te. Bozo finga na bino. Kochola na bino likola mbongo. Geazi. Oleki na simo kezwa mbongo. Obandiko kosa musali na Nzamba okosa Mateyo ezapona ba na Nzambe. Basali na Nzambe tika kokosa. Tika lokuta. Ombre ya Pierre bande ko bikisa makambo anyonso ezomona na sikona befe. O batu ba obika. Lolenge na batu ba ko biko koloba isu mingi te liloba na moko eza cher. Nenge liza lobaki. Na namana lobi kende na Jourdain. Kendo ko bwaka makuna 7 fois. Liloba na yo pamba yo kene précipitation pona nini tokimi. Tokomi mbangu. Tobandiko kima pourquoi précipitation? Oyebe loko nani oza nani? Yo za nani? Identité na yo eza nini ndeko nanga? Na identité na yo eza nini? Mukolo moko pe eli deva 450 prophètes de Baal ndeko nanga. Ayeba ke se place vandi. Alobi Nzambe lelo esengeli bayeba nesiko na Israël qu'il y a un prophète. Musala Nzambe moko azali. Tokomi na tango esengeli bayeba defi na zoloba. Mukili elinga ba defi. Ba mona mekoloba te. Balembi bakambu ba mone komi tango defi. Identité. Elia lobi ete bokomona lelo boya na bino bakobabi 450 za confiance na Nzambe na ye. Na olinga bato aboye. Aloba mingi te me befe. Na lobi befe koloba mingi te. Nazali musa Nzambe. Nazali bo befe ya bato langwisa bango. Pierre alobi totonga ndaku. Alangwisa bato makambo ba omona. Elia ekoloba bozana na bino boya. Aza confiance na Nzambe na Nzambe lelo. Esengeli na Israël bayeba ete il y a un Dieu. Esengeli batu bayeba ete Nzambe azali. Esengeli batu bayeba ete Yesu azali na kati na biso ndeko nanga. Esengeli to refléter image ya Yesu Masia. Oye ko représenter nani ndeko nanga na sena moyo. Totika makambu wano ezangi tina. Eza trop tard te liboso na Nzambe. Yesu aye koyebisa biso ndeko nanga. Aye ko loba meya rejeter ote. Yesu a rejeté ote na kati ya pokwa lelo alobi yaka ndenge yo zali. Ato sala ki mabe. Identité wano bebisa ki te okomi rejeté. Tokomi kokima kaka bisika nyonso ndeko nanga identité bungi. Meza trop tard te. Kanisa lisolo mwano bazaki mibale. Nandako na bango moko asenga ki bozwi alobi na kei. Na kende nange sika kendaka komo lia bangulu eko reconnaître. Mwana wana sali malamu. Asuka ika kovanda kuna te alobi ete sengeli na zonga na ndako kwa papa na nga ndeko na nge sengeli yo zonga na ndako kwa papa na yo. Esika yo zali yo muto yo kinga na poko na lelo. Objectif na Nzambe za pa condamner yo te. Aloba na ote yo zama besuka kuna te azozela yo. Maboko ofongwa na poko na lelo. To bebi si metoko ya. Ato lia kina bangulu. Okome sika moko utaleske nga za musali na Nzambe. Kombo na ngeza isu na valer te. Ko ina batuana tende konanga. Ko ina batuana to yo zo ineza yo moko tala identité na yo. Lolenge nino otambula liboso na Nzambe to pusa na liboso na Nzambe to senga ebo limbisi. Aloba za fidèle na mutu nyonso akoya. Oya ko reconnaître pa na yete Nzambe nga ya sala ki mabe. Akoyamba elo kwa papa wana sepela ki abomina banyama. Likola mwana wana. Yesu ozelete yo ya na kati ya poko lelo ndeko nanga. Tozongela Yesu. Toyeba identité na biso. Yango nezaki mateya nanga na poko na lelo reconnaître liboso na Nzambe. Nguya wane koye pa na yo. Batu ba andolenga kosikeka batu na nzoto te. C'est réfléchir. C'est examiner yo moko. Pourquoi batu ba komi koloba nanga boye? Pourquoi sabotage eloko wane ya ko bebi si bon Nzambe? Ba omone eloko te na kati na yo kosilike batu te na bonde yo. Makambo wana nyonso yo zomona ezali ete Nzamba komi musika. Ba difficulté nyonso wana zoloba. Nzamba komi musika. Okomo liana bangulu
biloko ezali ya yo te. Oza mwana nzambe papa na aza ndako munene kuna. Ba travailler bazali me yondo komo lokota biloko na foule. Eza trop tard te. Pusa nanga elongo to bondela. To bandi ko bondela biso na yo. Loba liboso na nzambe ete na reconnaître nzambe nanga. Na reconnaître liboso na yo nzambe limbisanga. To bandi ko bonde na kombo na Yesu Kristo. Mwa nzambe na bomo merci Yesu. Otinda ki liloba bikisaki. O lelo nzambe na ekote ya mukwa lelo pona ko condamner mutu te. Mutu moko nzamba za ki musika na yo. Afingi saki kombo na yo. Na comportement ba arti nyoso nzambe mutu moko asala ki. Oui sepeli saki ote nzambe. Na eko bonde la kat na pokwa lelo. Ete mawa na yo nzambe za likola mutu moko. Mawana yo nzambe za likola musali nzambe moko likona mwana nzambe moko akoma kimusika na yo yo lingi bango nzambe ngo tindili lobo yo mutu na mutu reconnaître sike zali ayepa na yo nzambe aloba ete nzamba sala kimabe yawe limbisa libota nezo prier na tango yo pardonne moko na moko asengi bolimbisi moko na moko nzamba yeba kiyote nzamba yeba yo yawe pardonne Seigneur mawana yo nzambe likola moko na kombo na Yesu makila na Yesu masieba ko petola yo na kombo na Yesu masie petola bino nazolo ba ete na bato ba yambina nu Yesu te oh nanu ba yambi Yesu te lokwa akolo pe mobiki sindeko nanga prière moko simple ya 2 minutes apamba banda ko landanga fongola maboko esiko zali loba kolo Yesu na yepa na yo limbisa masumu nanga na ndimi yo banda lelo na pokwa lelo lokwa mokonzi pe mobiki sinanga yo banda lelo tangu sabomo inanga na yambi na bomo inanga nzambe guide ngai kombo nanga parcelle le komoma na livre de vie yawe zwanga inaza mwana na yo na sala ki mabeme na ye liboso na yo yamba ngai yango ezaki prière na biso na kombo na Yesu Masia na bandiko bonde la point liloba oyo ndenge na prêcher pe na clôturango yawe nzambe na biso zana likolo na tondi nzambe na bikamo oyo linga kiliboto na yo bayoka nzambe yango ndena tei kat na mukila lelo na mukola lelo moko nzamba yoki yo moko azalaki nzambe kotambwisa mololenge yo lingite moko nzamba azalaki musika na yo abosanaki identité na ye nzambe limbisa ye papa mawana olikona bana na yo mawana olikona peuple na yo mawana olikona bana na nzambe nyonso nza makila na Yesu esopanaki na ngomba ya Golgota epetola mutu nyonso alandi message oyo eklini nzambe masumu nyonso zongtia mutu na mutu conscience nza aza conscient partia yambaki yo lokwa mokonzi pe mobiki sabomo ina ye identité na ye changeaki akomi na identité batu bazobengela ete na komi na identité na likolo ete mboka na biso za likolo to eko présenter yo nza pesa e conscience ye bako salela yo basa ndenge yo lingi yango ezaki libondeli na ngana kombo na Yesu Kristo waza mokonzi mobiki sa milimo na biso amen amen nzambe apambola bino nyonso na kombo na Yesu Kristo. Dieu, merci vraiment aux responsables de la main de l'espoir. Pasteur, mes respects, pasteur Dieudonné, vraiment merci beaucoup pour cette occasion. Nazali, je suis là, que Dieu vous bénisse. Obongina lokumu, Nzambe na babulami, tuimbe ye poa mulami. Kolo lembisa kanda Nazali mwana ya bilaka le fils de la révélation ne meurt jamais Bosomba beteza Nama ya bisonanga Kolo pusa